60 sima ya disparition na bango Mpolo Maurice Joseph Okito pe Patrice Emery Lumumba ba bosanaka bango lokola batu oyo bayebaka kubunda ta kokomba mokote awa na kati ya mboka République démocratique du Congo toyebaka biso nyonso kaka kombo ya Patrice Emery Lumumba nde eyebaki na kotanga ma mingi mingi kasi mokolo ya lelo bazalaki honoré epai ya président de la République son excellence Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo Joseph Okito oyo azalaka premier président ya Sénat na premier gouvernement ya Patrice Emery Lumumba pe lisusu Mpolo Maurice oyo azalaka ministre ya sport pe ya jeunesse na premier gouvernement kaka ya Patrice Emery Lumumba pe azalaka lisusu chef d'état major général ya République démocratique du Congo kasi mokolo ya lelo Son Excellence Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo Fatih Beton ayebaki na kotombola Joseph Okito mpe Mpolo Maurice na raya ba grand officier ya République démocratique du Congo. Boyo kalolenge nini mwana ya Mpolo Maurice Marie Claire Bokako ayebaki kobeta mbonda na miko ya Wabasango. Otemese les journalistes. Ngai nazali mwana ya Mpolo Maurice. Kombo na ngai Mpolo Bokako Marie Claire. Merci, messieurs les journalistes. Na sepeli pe na pesi merci mingi na mokonzi ya mboka na ndenge a élevé papa. Oyo etikali naza sûr que akosala yango parce que soki azui likanisi ya ko élevé papa ba papa na biso c'est que le reste akosala yango aebi. Et papa Fati na pesi yo merci mingi ngai moko kati ya bana ya Mpolo Maurice na kanisi kala mingi te yaya oyo ya Londres Jacques Mpolo alobaki ke azana leki bazana leki moko ya suka kombo na ye Maikala azalaka na Brazzaville ezangai alors na ye pona kopesa yo merci mingi na ndenge oyeleve papa nzambe ya lola amona yo pe apambola yo koleka mingi uka toyebaki te mais toza surpris franchement parce que ba oyo balekaki batikalaka kosala yango te alors subitement na papa Fati asali yango tozalaki pe na programme te eloko moko te alors tango kaka na moni yango na lobi te fona ke no remercie parce que à penser quand même na biso ils a vraiment esengo munene merci papa Fati ah oui boyende zalaka toko senga kaka na président de la république pe ba kunzi ya mboka boye ba na kulandela dossier oyo eko mati na suka pamba te batu oyo mibale Joseph Okito pe Maurice Mpolo Ba yebaki kobunda lit na bango na kote ya Patrice Emery Lumumba oyo azali lelo héros national na biso tolobi kaka